Spirito wa Nzambi yetu, Tata Mwanda velela, kutu bana bakutukulombela bakakulu watusikilizile. Kisha Ensambu za Mfumu wetu Yesu Kristo yezalaka Nzambi wa sedeto ye nkwadi mwanda velela bika kana na ye totuka kwa yerengu se mwana mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Tata pasteur ateyaki biso, abandelaki na banzengo bayuda, ake na mibeko esangana ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Makambo toza kotelemela, batata balobaki na biso totonga Yelusalemi. Nde tomipesi mpo na kotonga Yelusalemi. Epai towuti toyebi, epai tozokenda toyebi te. Biso moko tozala nde mayele. Banda na 21 mateyi na mateyi, ntango batata mpe mateyi na mateyi, makambo misato toza kolandela lelo ya bolingo, mibeko mpe misala, nde yango ekolongisa biso mpo tozali kotonga lingomba ya Tata Simon Kimbangu. Biso moko nde tozali kotonga yango. Elakisi ke ozali mondimi ya Tata Simon Kimbangu, makambo misato wana tokolandela yango makasi. Po balobi bien, surtout na trois Congo, tokotambwisa Afrique, Afrique mokili mobimba, mokili mobimba bakoya na Yerusalemi. Moto nyonso bakomona ke oza kimbanguiste, teya biso, teya biso, lakisa biso makambo ya lingomba. Kasi soki toza koyeba yango te, bakondima te ke oza kimbanguiste. Yango makambo misato wana, bolingo, mibeko, misala, tozala yango na makasi. Bapapa ntango babandaki, ezalaki ya kobombama. Mais sikoyo ezalaka susu ya kobombama te, tozali libre. Sambela na yo, sala na yo nde likambo olobi ke yo okomi kimbanguiste. Misala ya lingomba yango nde tokosalela makasi oyo tozali kotonga lingomba. Bolingo wana nde toyebi te koyamba mabota ya ndenge ndenge na ndenge ekoyaka na Yelusaleme. Misala kolesa kolalisa pongi tozala na bisika ya biso moko na ba 60 61 62 63 et septembre nazomona ke bajeune ebele na lingomba. Jamais omona ke moto aye na eglise, tata to mama atika mwana na ndako. Sika azali bana bazali, ezala tata ezala mama. Bana basi balandaka mingi mama, bana mibali balandaka mingi tata. Balobi mpe ndenge nini bana ebele kati na lingomba? Bato bazalaki koloba yango. Bapapa balakisi biso ndenge ya kotambola na lingomba. Baza kolinga makambo masumu te, tozala propre. Komaki meme na ba quartier papa aza kokende, na ba commune azali kokende, komi na ba mboka kokota tina na ndako, topumbwe ekulusu, tokati ndai, retraite ye mpo na nini? Ye moko tata Nzambe alobango bien, oyo akomibakisa ye akokitisa ye. Makambo wana eza na Bible. Oyo akomikitisa Nzambe amatisi ye, oyo akomimatisa Nzambe akitisi ye. Elakisi te tolanda ndenge ye alingi. Saint fin retraite eye kobima mpo bayebaki oyo ekoya liboso. Kolapa likambo ya Tata Nzambe na motema mpo kuna tokokende makambo ezali mpasi mpe ekozala makebisi ezalaki. Satan abungisi abungisi moyen te. Tokomi na ba 80 periode moko papa alobi Satan aye kosala nga nzela nakota na lingomba na yo. Bino bandimi bolobi nini? Ezalaki pasi bato baloba ah eh, kondima te papa. Papa aye koloba mpe ba satana mpe asengi akoti na ye na lingomba. Likambo wana esalaki mpasi na bandimi, soki motungisi ekozala mingi. Papa alobi epa tokokende tokoyeba mpo Nzambe akolakisa moto na moto na bizaleli na ye. Moto malamu na moto mabe, bizaleli yango nde ekofunda. Kuna papa andimaki, natuni nanu biso nyonso na kati ya lingomba, Satana azali mpe azali te? Tozoyeba ndenge nini bizaleli omoni ye moko papa alobaki yango. Satana mpe aza na kati ya lingomba, asengaki na ye. Sikoyo moto bapesi chance, chance kaka bongwana. Kasi soki oye na makanisi na yo ya mabe kobebisa, ekoyebana bakoza te. Sinon toza bien préparé. Mokano ekokatama ntango bapesi biso yango. Bolingo mibeko misala. Bato bazosala na bango bien, yo okoti mpona kobebisa, wana eza malamu te. Soki totali mpasi ya moto moyindo ti lelo ti lelo oyo balobi bien mpasi ya boloko ya moto moyindo 4400 ans tobongola komisa mpasi wana esili libela. Bisengo na bisengo, yango nde toza kosala. Naza kokangama mingi na ba jeunes. Ba jeunes tosala misala. Ntango balobaki na papa Fumando Papa Diangienda na papa Kimbangu, yo nde okotambwisa lingomba. Esalaki ye mpasi. Makanisi eyaki, nakosala na banani? Papa Kimbangu alakisi ye vale. Vale wana, est-ce que bambuta bazalaki wana mais ba jeunes? Ba jeunes, oyo bapapa wumba. Ezalaki mpe biso ba jeunes, ngai mpe nakotika bino te. Papa apesaki formation na Lutendele, bango bafongolaki Lutendele, plateau de Bateke, Kunzulu, awa na Mbutu. Okende Mbanza-Ngungu, ba place ezali. Okende na Kisantu, ba place ezali. Okoyoka papa alobaki na biso, ozala kaka makambo kozala. Sikoyo nga nayebi ntango ekoki. Tokosala nde tokosala te. Biso ba jeunes balakisi biso makambo mingi oyo tokosala. Biso toza na biso prêt. Pamba te bayebi kotonga Yerusalemi, makambo ezali. Biso nyonso toyebi ke toza kotonga Yerusalemi, biso moko mpe tokolesa Yerusalemi wana. Betele, mboka moke, na ntango Nkolo Yesu abotamaka. Me lelo soki oke kuna, ya monene. Pamba te tozomona ke mboka moke, epai tozokende ya monene. Surtout place papa alobaki ke basali ya kala baza na Jerusalem ya kala, biso moko tokende kozwa bango, bakoya awa. Nayebi te soki tokoyela na makolo, soki na avion, soki na bateau, soki na nini. Tokoyela nini? Na molimo. Yo olobi nkamba eza ya yo. Ezali okuta yo soki ya yo te babengani yo. Mpo na nini bango bakoma deja propre? Ba jeunes totelema na likambo yango. Biso tosengaka kaka ba volontaire, tokoforce te boye na boye te. Ozali volontaire, yaka na yo na position ya malamu mpo na misala. Kombo na yo ekomama na bomoi. Ntango nyonso eza na nzela po ete kimia eya na mokili. Pasi ya bakoko, pasi ya papa Kimbangu, pasi ya batata, bisengo eza ya biso. Tokosepela. Toyoki mateyi soki tosilisi, toke ko libanda, toke kosala misala. Balobi biso pe tokolesa mokili mobimba, tozosala trop. Bilanga minene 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 kobanda kosala. Nga naza na nga ya kolemba te. Biso tondimi na biso tosala mosala mpo ete baoyo bakoya pasi ezala na bango te. Yango na ntongo nalobaki na bakole baya ebele nasala nsesani le 2 juillet bango nde bakoyamba oyo bakoya le 8 juillet. Le 6 avril tozalaki te, tozalaki na Brazzaville. Brazzaville alakisi biso makambo minene. Elanga ya soja babuki yango trois fois, elanga ya loso babuki yango trois fois, biloko nyonso trois fois trois fois. Oyo balonaki ya mbala moko me ezobota ezobota ezobota, bango mpe bakamwe. Kasi Nzambe alingi bongo. Mpo na nini mabondeli ya Yerusaleme? Biloko nyonso bazolona kuna eza kowuta wapi? Na nkamba. Kote papa Mbeza ye esalisa misala ye mpe atindaka bato ezowuta kuna eza koya elekani na Brazzaville. Ba jeune fiki tozomona makasi na bango puisque ba fleuve toyebi ke ba montagne eza kuna ekolo bango montagne eza te mpona nini mai na makila ezosala na nzoto soki bateki saki ya loso na motu ya papa Katembo akokoka komatisa yango makasi eza te lima eza makila eza na ye eza koluka nini bato makasi ate nzambe te atie oyo ya ye bajeune fiki tozomona mosala bazosala Faki pe andimi na ye kikewa akolakisa oyo ya ye makasi. Batu nionso bamonaka Jeteki dirigeant Koreki Yeluselemi na misala bazalaka makasi. Yango toza koluka biso nionso totelema na likambo wana. Ezalaki programme ya ba papa batikelaki biso. Esilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tika tokubikana moko. Twatonda lusiku musu tutambulisa Tata Nzambi mukumva te Mwana Tata Mwana Belela mukumva te ye Mwana ye Tata Mwana Belela.